émission oyo ezaka émission na bino bana mboka pona ke boye bandingi nyi makambo kitira mboka na biso ezo évoluer awa na République démocratique du Congo. Merci, très bien, merci. Bonjour partout dans le monde, merci partout, fidèles téléspectateurs. Merci, bonjour Landabiso, partout dans le monde, bande de surtout à Brazzaville. Boza branché, bande de Kunanganyo surtout. Il y a Maya Maya, dans le monde, na Pointe Noire, Boza branché, parce que Bolinga émission na bino à choc qui tire. Toujours pour tout ça, la bino Moussala. Le lingue quand il s'enga rapona que boye batiti rambo canabiso, dernier n'y évolué à la République démocratique du Congo. Donc, Nazombi awana. Mboka nangai Kinshasa, mon pays, oyo nalingaka propre makasi parce que la capitale ya mboka nangai ya RDC nalingaka ngo kitoko makasi kozala congolais nazaka na fier ebele parce que talaka ka beauté ebele grâce à Nzamba Claude Kabundu alesa zo sala biso toujours tozongela tozongela na mafuta ya nkolo vraiment ezo sala biso kitoko makasi vraiment na pesi bino nyonso tout bande konanga nyonso ya Changu Maluku nazomona bande konanga ya Monga Fula batu nyonso tout ya Bandal partout Bandal c'est Paris na pesibino merci belé bana lemba vraiment na pesibino merci bande konanga nyonso tout ya Salongo vraiment Salongo centre Salongo Rigini na pesibino merci belé na bo sanité bande konanga ya Mabanga donc côté à campus na pesibino merci belé parce que bolinga ka choc tirel makasi vraiment na koyebisa bino que émission alelo ezali émission spéciale. Pourquoi il est spécial? Parce que nazana moko ya ba invité ou azo sa la fierté ya mboka na biso mutoyo azali parolier moko ya makasi tant nazo le ba parolier donc eza makambo ba jeter parce que choc qui tirer les émissions oyo et la kisakabino ba talent ya ba artiste na biso ya kati mboka na biso pe et la kisakabino ndenge banaliste culturel oyo ba ya ko s'exprimer ko la kisaba makanisi na bango parce que biso toza ba panzi sango photo la kisakabino makambo lo ndenge kanyezo le kana kati mboka na biso. Nakozala un peu rapidement mais nakoyebisa bino déjà que na yo mutozo landa biso na moment oyo ozala nous kotika la nasima mais yeba déjà que les amis des shows culturels déjà baza déjà na pointe donc amis des amis groupe amis des amis au bazo soutenir émission à show culturel bazali to sala ki déjà réunion ya biso ya tour ya liboso baliaki ba melaki ba sepelaki moment oyo tozali susu na réunion mususu le 30 août to kutana na Bandal Chibango yo mutozana na nasima benga na numéro wana pour ou adhérer na katia groupe et vous allez parce que groupe est une initiative ebele et ko sunga makambo ebele ko sala makambo ebele ko se retrouver na katia groupe il y a amis des amis. Merci fidèles téléspectateurs na yebisa bino ke na koyamba moko ya ba artiste musicien chrétien pe azali artiste comédien donc yazo jouer ba rôle nyonso tout azamutu a tourner ba film asala ba makambo ebele tantôt l'histoire parolier moko ya makasi. Parce que ngana loba ke TV za radio te oko découvrir musala na ye tozo beta na ma solo awa lelo to limbo la bino makambo ndenge ezali asali biso mwanze munaye kitoko oyo apesa ngo kombo Omélie du peuple congolais en même temps eko sala biso penzemo ya coronavirus botala niveau ya mutu parce que azana souci ya mboka na ye alobité asala pona ke message comme la batu nyonso partout bayeba ke te malade ezali ba milenge. C'est un peu ça que je ma solonde ndeko biso papi Chibo Mutambala azali moko yaba musicien chrétien awa na République démocratique du Congo. Bonjour mon amboka. Bonjour ndeko André. Bonne santé. Santé eza ndengo moni grâce à Nzambe mtu aza continuer ko batela biso tilelo ndenge yango moni na komeli bino awa. Très bien. Au lobby eloko ya mutu ya parce que lobby que grâce à Nzambe ngana sepelaka bongo tant on doit reconnaître na Nzambe eza eloko ya mutu ya makasi. Na sepeli makasi très bien habillé vraiment na moni ba bilele penza ya makasi artiste isenga ka foza la boye artiste foza la bilele ya makasi boye et ça la bien vraiment ils ont sa fierté pe na moni moi drapeau ya mboka obosanya ngote elembo et ça li bien vraiment il a que c'est oza penza congolais à solo. Bon, au moni lobby bien avant naza artiste sauf que tout ça la rectification mouké
nazali musicien chrétienté. Hein, il y a un terme que vous avez dit, non, nasalaka banzembo, même banzembo ya nzambe. Donc, nasalaka banzembo dans le cadre de éduquer masse. C'est dans ce sens-là que, comme éducateur, nasalaka banzembo, oyo, ça n'a rien à voir na ba église, pe nasalaka banzembo oyo, eza neti losambo, nasalaka pe banzembo ya conseil. Lokolo to memelia walelo, eza nzembo ya conseil. C'est vrai que nakati kuna totangi kumbo nzambe, mais c'est un peu dans ce sens-là. Donc nazali juste artiste, musicien, compositeur des œuvres musicales, nakoma banzembo lokolo ndengo lobi. Donc voilà un peu. Bon pour nabilele, oyebi que kolata saleté na miso ya bato ezali kozangela bango respect. Or lelo yo nayebi que des milliers de gens baza kotala biso. Vraiment na pesi bango mbote eska moko na moko azali kotalela biso. Alors pour na respect wana, il faut nazala nalata mwa kitoko et puis il faut nazala maloba moko ezali na douceur pour na respect na bato baza kotala biso na yomuto yambinga na émission yo nazai kondima teke na koyamba mais au moins nazawana esengo makasi. Très bien. Merci beaucoup. Vraiment to yambi yo ne sengo makasi parce que ezali moko ya émission et ça la rapona ke lakisa mi sale ya ba artiste na kati mboka na biso. Lelo to yambi yo ne sengo makasi mais yebisa biso na no limbo la biso na no lelo to monio awa na Choc Culturel. Message nyo yeli biso. Ok, merci beaucoup Ndeko André. D'abord, comme on a dit, Nchibo Mutambala Dieudonné. Très bien. Na komba artiste babenga ngai Papi Chibo Mutambala. Nazali artiste na sala banzembo. Naza cinéaste na tourna ba film. Nazali artiste comédien ndongolo baki na sala pe ba film radio. Na kumaka pe banzembo na ngai. Il y a des moments où on arrangeaka quand j'ai des difficultés na kendek pas baleki parce que monde baleki lelo ba komi plus avancé na biloko wana okoyoka baso ango baleki wana bazako sala. Donc nazali entre-temps humanitaire, nazali pe membre à Croix-Rouge, nazali coordonnateur et à Terre d'Amani pour enfants du monde qui est notre association to créa. Nazali formateur de formateurs, o nazala qui formé na fondation missionnaire, o esala qui nazala missionnaire réformateur. C'est-à-dire que le missionnaire réformateur, tout ça comme apporter un changement à mentalité et pas à battre. Selon Ndenge Toyeko Likuna, moyena lobelanyo sawa, ezate. Donc eza moi makambo mingi na salaka, mais lelo na yeko mona yo po na loyembo. E bandi ndenge nini? Nalali nandako. Nalali nandako, na kati ya ndoto na uti quelque part. Très rapidement, nandoto. Baza kozelanga na salle moko po na réunion moko. Na ye na koti na salle wana. Effectivement, moto azaki na parole. Alobi moto toza ozela yeyo aye. Nga nazo comprendre rien. Masanga ezalaki na table. Alors il fallait nga pena se servir. Kwa alobi nanga servez-vous. Mais il y avait la bière. Pembe nezaki na nzungu moko eza na mai mais na bouteille ya sucré. Bon, na kepo na se servir na sucré, tant on a bendi mulangi. Parti à likolo, donc mulangi katani na katikati, parti à likolo et tomami o mususu etikali. Moyena mela susu ezate na kamati kaka ndambo wana pe na zongisi na kati ya mai na ekofanda. Bala moko ndeko wana telemi alobi de toutes les façons na ko reprendre tout parce que yo oyebi déjà nini yango ngai na ekosala. Akamati eloko moko, je crois que c'était de l'argent, je sais pas dire combien. Achenga na loboko et puis abimi na kusituka. Tango na situki mama tuninga usituki pona nini? Na lobi na mama abite. Oyo ezali kamususu. Atango akei papa wana lobi na ngai ngalo to okutana epa ya pasteur Walesa. Alors ndeta on na kusituka. Wana toujours na ndoto. Na ndoto ndenda situki skotanga lobi to okutana epa ya pasteur Walesa. Ngana situki na beteli mama lisolo. Mama ekotalanga na beteli lisolo. Alobi nanga nono soki ndengwana kende seke kuna ezana likambo moko boye ezali kende kaka parce que ekozala likambo nzambe mto azo lakisa nzela wana ngana alobi na ye mama tika bakelelo wana pardon soki ezali likambo nzambe tokoyeba yango kaka nzambe lokola si alotinga soki ezaya ye akufungula ka nzela na okoma kuna tofandi soki mama ngia banda débat wana ngabino tika kaka pardon tofanda na biso 2 jours plus tard
naza kolanda artiste na biso mo comédien Bodo yo to yambaki ya awa tellement nalanda kanangai mais wana nazai kolanda avec toute attention et à un certain moment je me suis dit mais émission eza kitoko boy est-ce que ngana koleka na émission yote Très bien. Natuni maman lobi benga yekaka numéro na yangwana. C'est comme ça que nazwaki numéro na bengi to bandi ko solola na yo. Yo natuni yo na lobi bo télévision ngo zali esika nini. Lobi koma kaka na bon marché tuna kaka chaîne ya pasteur Walesa. Alors tant que lobi na ngande wana ngana répéter na lobi Walesa maman yoki na lobi Walesa bi. Alobi ni ngalobi ezali chaîne ya Pasteur Walesa. Maman lobi na ngambo. Oloti. Pasteur Walesa. Lelo balobi na oshena Pasteur Walesa. Donc kende kunande makamonyo se kosalema. C'est comme ça que tango lobi na nga papa yaka to yamba yo bisayo oyo bisabiso nini yango zanango ndeko yo na yaki komona yo lelo na memeli nzembo na ngai homélie du peuple congolais. Oyo nazalaki ko bunda bunda na memango quelque part pour que la population na biso va découvrir yango parce que loyembo yango ezali bilelo ya ba peuple congolais ba congolais baleli mingi et nde nakamati bilelo ya moko na sangisi na eko bibisa nzembo wana parce que ata muto aza kolela epa na ye akozana possibilité te que oyo ya kosenga et yo kanepa ya bakonzi. Très bien. Alors c'est comme ça que nazu bilelo nyoso na sangisi. En tout cas ça bilelo oyo ya koboma matezali kaka ba plainte oyo batonyoso ba yebi kezala ka bikolo nyoso nde yango na sali nzembo na tie na nzela parce que nzembo ezala besoin visa te pour traverser la frontière. C'est comme ça que na yaki nango pa na bino bosunga biso pour que nzembo wana batonyoso bayoka yango et puis bako juger. En tout cas, merci beaucoup. Nzembo ezana visa te pour comme la bateau. Je lis pas moto Congol la ser na biso ada sport abima kende. Wana za journaliste international. Faut tia libre vraiment. En tout cas, na koyo bisa bato nyonso pona ke toza toujours na invité na biso Papi Chibola Mutambala. Oyo tozo beta na Papi solo. Chibo. Papi Chibo. Papi Chibo Mutambala. Mutambala. Okay. Donc Papi Chibo Mutambala. Oyo tozo beta na toujours ma solo. Mais na yo ki a olobi homélie du peuple congolais. Pourquoi homélie du peuple congolais? Bon, tango tosala kanzembo, eza lokola tango mwana botami. Très bien. Il faut que lokela kombo. Mais to mona ba kombo mususu akopesa eza ko cadrer te na makambo ya mwana wana. Ba kombo misusu kutu tokanisaka kebe bisaka mwana. Po pesi mwana kombo ya malamu te, ezo sonner malamu te. Alors c'est comme ça que ndaluka ki penza kombo nini na pesa. Je me suis dit, basango, tant basala homélie, bazwaka Bible, même ba pasteur, batangi, après partager, basali partage na bandimi. Mais situation où le peuple congolais azali ko vivre ya souffrance des années et des années. Pe azali ko la bilelo na bizali ko yokanate. Est-ce que ce n'est pas une lecture d'une certaine situation? Lecture ya situation wana nako pesa message wana na batonyo sona bakonzi bayoka to bengango homélie mais ya basango te ya ba pasteur te mais homélie du peuple congolais ezali lokola elelo ya ba peuple congolais. C'est comme ça que to pesa ki nzembo wana titre nango homélie du peuple congolais parce que na kati wana pe tozali kolelande mentalité ya ba congolais est changée. Très bien. Donc, si tu comprends bien, Nzemwana ezote ya pona kete to changer mentalité na biso, bato bayi bandenge nini bakoko vivre awa na République démocratique du Congo. Exactement. Donc, toujours évoluer toujours na mission. Si konje mwango obimisika eza moko to eza maxi single, eza album to eza nini opesi yango komoni. Bon, ngai naza nayebaka na koma banzembo, banzembo ezali ebele. Banzembo ezali ebele na bimisaka te. Pona nini obimisaka te? Bon, peut-être que zali tanano comité, lokola ndenge na yepa na bino lelo. Comité mais osali déjà nzembo moko nano ekomi ko beta siko tango comité ndenge donc tolo ba banzembo ebele bongo oyo komaka evanda na ndako ta ezate kaka oyo meli du peuple congolais ndé ekomi na ta. Non, omoni okoki kobota bana ebele. Très bien. Mais na kati ya bana wana ko mona oyo zako tieliki atende abimi. Nyoso za mokano wa Nzambe. Très bien. Banzembo ezali.
mais homélie ezali lokola lokomoko ya urgence. OK? Très bien. Donc homélie eza kosenga to bimisa yango pour que esunga population na biso ba bazolela ba pangusa maya miso ba o baza kotinda baninga balela ba changer elelo wana na sourire. Très bien. De yango tomonaki ngonga ebeti poto bimisa nano homélie mais ezali te que toza kosala yango disque poto tekate. Tosali voilà, tosali homélie papa motema malamu osali eloko na yo dépenser mbongo ofele kaka bato ba consommer. Bon, exceptionnellement na nzembo oyo ezali nzembo moko sensibilisatrice. Ozomona tozolinga nde ekoma na bakwe nyonso ya RDC. Très bien. Alors, pour ekoma na bakwe nyonso ya RDC lelo oyebi na kati wana toyembi likambo ya salaire. Mutu aza na salaire te po na kosombela mwana sucre. Est-ce que akozwa salaire akosomba CD? Alors tokanisi tomitie na place ya bato nyonso parce que biso pe toza kongomani. Tozo vivre likambo wana tozo lela na kati ya loyembo. Voilà pourquoi toyepa na bino. Merci na ndenge bopesi biso vraiment micro poto loba. Toza kosenga na bato nyonso oya bonne volonté oyo bakoyoka nzembo oyo. Basunga biso pour que message wana ekende kokota na mato ya mutu nyonso banda le dernier congolais ti le premier citoyen du Congo, le président de la République, pour que mentalité à peuple congolais ait changé, bilelo ait changé na sourire. Très bien. Donc si on a comprendre bien, ce qui message est comme les bateaux, par comportement est changé, bilelo et si là, babando ko sekape ba sepela. Parce que na yebi que ce Congolais a changé comportement na ye, makamunyo se kozala bien. Ce qui te comprendre bien. Mais est-ce que liwana te na moni penze mu mususu oyembeli oyembinze mu pona coronavirus na monoko ya nini ya Swahili. Expliquez biso na. OK. Oyebi que lelo yo pandémie wana ezana mokili mobiba. Très bien. Ezoboma c'est sérieux. Pezo ponate. Mundele, muindo, arabe, chinois nani, soki ekutani nayo elekisi. Eza na mawa ya mwana te ya mukolo te ya nani to ya Xavier. Non, eza komema bato nyonso. Alors, le président de la République azoi mukano akoloba que là, il a collaboré avec l'OMS et l'équipe de riposte pour na kopesa biso ba stratégie nini tokosala pour na kolonga corona wana. Nde yango toyebi na kati ya nzembo wana dans le même cadre akoloba que message nango kokende musika que soki mokonzi aye aligi baye bisa mutu nyonso eskazali ozala difficile. Alors oyo nzembo wana na boyoki ya Kiswahili en fait c'est juste un message il y a 2 minutes 15 secondes ezali tout un projet tosala yango wana ezali premier exemplaire c'est de wana ezana Swahili mais c'est un travail qui est déjà fait aussi en Lingala, en Chiluba, en Kikongo et aussi en français Kiluba, Kikongo, voilà, et en français aussi. Ça dit que Tonito Salahona balangue nyonso pour que bato nyonso eska bazali bayo kango. Dans ce même cadre aussi, tozali na besoin ya ba soutien wana parce que biso tosali déjà premier pas, tozana na besoin ya moto ya kopusa na pembeni tosi mata pantalon na ye poto marcher, poto sala musala wana. Et ça va résultat. En tout cas, merci beaucoup, fidèles téléspectateurs. Là, vous suivez notre invité. Il est en train de s'exprimer compte tenu à Moussa Naye Kitoko Azo Salapé, Azali Moko Yaba Parolier, à la République démocratique du Congo, Moutou Akomaka Banzembo Ebele. Donc, Akomaka Zolo Azala Banzembo Ebele. Parce que Ngana Yibisa Kabino TV za radio te, Ngamoko na Kindari même chez avant na yama une émission. Na landi pesa na monique non, Babuku na Buku ya Banzembo Eza Ebele. Yo mutu ozali na voya bien mais ozoko kate kokoma banzembo ndeko na biso azali akopesa numéro na ye o contacter ozwi pe ba test moko ya bien po yembela pe nzambe ekozala lokumu parce que ye azawa na musana ye ezaka kapona kokoma banzembo. Vraiment na pesa no merci na famille Kalonji depuis Salongo, famille Kalonji. Donc so batali parmi ba famille oyo eza bien éduquée. Famille Kalonji, ezana kati wana donc na pesi bana na yenyo surtout exaucé Kalonji, Kapinga Kalonji, Deborah Kalonji, Jemima Kalonji, Yannick Kalonji et puis je vois aussi Thérèse Kalonji, Rite et Pelemadi. Donc vraiment na pesi merci belé bozo la biso
vraiment bozali bato balandaka émission ya show culturel nazongelio na lingi toyoka nanu parce que na lobaka TV eza radio te toyoka nanu musala oyo ezoloba ebele parce que olobi awo ebele no musala eza kitoko bato bakoyoka son bakosala boye nga na kolinga bato baza na ndako balanda parce que oyo eza émission elakisaka tala ya moto na kolinga tozonga na régie donc papi kelibwa abalanseli biso nanu élément ya ba œuvre na yo après tokozonga sima donc abalanseli biso nanu nzembo oyo homélie du peuple congolais. Merci. Tout l'année, nous, téléspectateurs, et balanda. Donc, juste après, pour continuer ma solo. C'est parti. Ok, merci beaucoup. Toute autorité vient de Dieu. Autosi autorité, autosi nzambe, pe autosi peuple. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Yamotuya, le peuple d'abord. Yoka homélie à peuple congolais. Tango etani fini le sommeil. Biso baso tolongwa na pongi. Tosukola nzoto pe mitema. Tola ta conscience lokola manetie. Congolais debout en avant on marche. Totonga boka na biso lelo. L'heure n'est plus à la distraction, soyons vigilants. Après moulai ya pongi. Biso baso tolongwa na pongi. Biso baso totelema sikoyo. Biso baso tosala na conscience. Tosunga na bampangi. Mais dans la main construisons notre héritage commun. Tonyokola na te. Liboso ete moyela muka na Congo. Bamisusu bamonaki intérêt na bango mei. Au lieu de servir, bako se servir. Babosanaki kutu ba peuple. Lelo tolingi conscience nde ekamba mboka. Moto na moto apesa likanisi malamu. Bendele ya Congo epepa mokili mobimba. Batata, bamaman, bakulutu pe bilenge ya République démocratique du Congo. Ba oyo bayebi nzela pe bakoponoko ya mabe. Ba oyo bamonaka pe bakoboyaka kotala. Bino bayeboyokaka kasi bokoboyaka kondima. Bino bato boyebi nzela pe bokoponoko ya mabe. Na bino, na biso, to changer bizaleli. Nde mboka na biso ekokoka kokende liboso. Moto na moto na domaine na ye esengeli asala musala lolenge elongobani. Totika kobuka bakese ya leta pe totika kotangisa makila bana mboka. Yo pe kuna ndeko tika konyokola motoki ya baninga. Tozala na bolingo totosa mibeko ya mboka pe tosala misala lolenge elongobani. Bana mboka toyo kaka tofungola matoi na biso malamu. Tofungola mpe miso na biso malamu. Totia kanda pembeni ba mama. Totia zuwa pembeni ba papa. Topesa na maboko. Totonga boka na biso. Bana mboka toyo kaka tofungola matoi na biso malamu. Tofungola mpe miso na biso malamu. Totia kanda pembeni ba congolaise. Totia zuwa pembeni ba congolais. Topesa na maboko. Totonga boka na biso. Hey mama, hey mama. Tous nous sommes égaux devant la loi. Chaque Congolais a le devoir de respecter et faire respecter les droits des autres. Tous ensemble, luttons contre les anti-valeurs. Peuple tobriaki na bizaleli bya mabe. Toinanaki tocholanaki tofinganaki. Tokuta pe escroquerie ekomaki culture ya lolemo. Totangisanaki makila pe tobomanaki. Totiaki désordre pe bosoto partout. Bisika nyonso yo ozali ndeko. Que la conscience prenne la suprématie sur l'inconscience. Peuple congolais.
Très bien, merci Papi Kelly Boabo, merci Mobali Ambinga, merci Nata Lipa ya moto lelo musala ki toko na sepeli na za mobimba peza 3 caméras. Donc mobimba peza lumière propre qui no ezali dérangement ezate lipa moto boyende ezalaka émission zo leka boye nazo se sentir à l'aise bana braza bazo talanga na mita parce que oza émission munene na yebisaka yo eza émission moko oyo bato balakisaka batala na bango bino moko bomoni ndenge ndeko na biso Papi Chibo Mutambala ndenge asali musala kitoko parce que ngana yebisaka bino TV za radio terre boyoki lolemo boyoki ndenge ndeko na biso ayembi do be streamer evanda sompe evanda test pe anzembo parce que bato mususu bayemba ka banzembo nzambe na ngai boyemba ka banzembo mususu eza na message eza te ndeko na ngai oyemba ka tika oyemba na yo kaka po bamona yo na TV non eza pas trop boki tsakitire na biso yemba banzembo ezoloba makambo ezopesa message na population pona ke muto ayeba ke eloko nini bayembi lelo ba makambo eza ebele na mboka na biso banti valeur eza ebele bozo yemba te pona ke te bato ba bongo la pe mitema te botiki charge no sera ke pa ba pasteur non bino pe faut bosala mosala na lo yembo te botiki charge pas chef de l'état non faut bo sensibiliser population tala mouvement ndenge ndeko na biso Papi Chibo Mutambala ndenge asali nzembo na ya kitoko pona koyebisa peuple congolais a changer mentalité. En tout cas félicitations. Merci beaucoup. Na yebi nzembo yo sombaki yango. En tout cas, na somba nzembo te na lobaki on est comme le mot za parolier donc na salaka na sala banzembo na français na swahili na lingala même na chiluba pe un peu en anglais bon na chiluba ya liboso ekozala message ya corona toza ko traduire mais je crois que motozo traduire kaka menga moko nde na kotanga ngo très bien parce que bon artiste il faut ayer baba langue belé pour message que de musique en tout cas artiste il faut ayer baba langue belé eza solo parce que tout ça autant aux amona mboka yeba ba langue belé parce que kokende robeta concert na Angola oyibi portugais te roloba na monoko nini c'est ça le problème mais toujours que na lomba parce que na moni Jonathan Hero akomaka agité trop na lingi tikoto lobela sunzembo ya COVID-19 oyemba kiango na monoko ya Swahili pourquoi on préférait ka Swahili non na lobaki corona ezali projet tout un projet ça dit que toza ko salango na balangue nationale c'est-à-dire tobandinde na Kiswahili mais ezali déjà na lingala ezali déjà na Kikongo ezali déjà na Chiluba pe ezali na français donc ça na comprendre au poni Swahili parce que ndeko monoko na yo mopanzi na yo côté na bino na est oui parce que za muto est bon pas tellement mais je me suis dit que bato mingi ba mekai kolobelango na Kinshasa na yokaki vraiment Kiswahili te c'est comme ça que équipe Fata Balobi tobana na Kiswahili pona combler vide wana. En tout cas félicitations vraiment nazomona penza organisation eza mopanzi na yo tokoyoka na nzembo wana po tozonga na lombango parce que TV zangonga nazozonga na régie baba na sebiso COVID-19 oyo bayemi na monoko ya Swahili toyoka bandeko nanga ba Swahili nyonso tu bozolanda ngai partout na Kinshasa bozawana bandeko ngai balobaka Swahili na Keikuna na Est na Bukavu na Uvira na Goma bozola na biso na moment parce que choc tiré le kendaka partout ngana zokende partout même kuna tina Suède balandaka ngai tala eloko mususu vraiment ndanzambe na ngai tala no ba image vraiment to landa na mouvement parce que ngana yebisaka bino ke musala nde awa soko yebi musala te ko pusala te awa ba kosambusa yo donc to landa na COVID-19 tozozonga juste après pour to continuer masolo na invité na ngai Papi Chibola Mutambala. Papi Chibo Mutambala. Papi Chibo Mutambala, pardon. Merci. Merci. C'est parti. Wandugu, leo dunia mzima tunapigana na coronavirusi, hadui mwenye atuoni na macho. Ni ugonjwa hatari na inateketeza watu. Imeingiza vilio mjamaa zote na inavuruga maisha yetu ya kila siku. Inogopesha. Inavuka mipaka bila pasipoti na bila funguo inaingia nyumbani mwako. Ni mimi na wewe ndio tunainyangua na kuitua popote. Kwa kusema hiyo ugonjwa ijulikane au ionekane, itafanya mwilini kati ya siku 1 na siku 14. Hapo hivyo, mgonjwa amekwisha kuwa mwambukizi. Alama zifuatazo zinaonesha kama mtu amekwisha kuambukizwa. Homa itapanda zaidi, kikohozi mkavu na koromeo kukauka, mafua, kupumua na magumu, kichwa kuumiza na mchoko zaidi. Hiyo ugonjwa sio ya uongo, ni ya kweli. Kwa kuhepuka, wote tufate shauri tuliopewa na OMS pamoja na waongozi wa nchi na kikundi cha riposte kinachopiganisha coronavirusi au COVID-19. Shauri ni hizi: usigusane na watu na uache metre 1 au 2 kati yako na mtu unasumulia naye. Usisalimiane na mkono,
usiambiliane na usipane besi. Kohoa ndani ya futi au ndani ya mshwara ya karatasi yenye utatupa jalalani kisha kutumia. Usijiguse macho, pua na kinywa. Kila mara na maji masafi na wa mikono na sabuni au na majifu. Unaweza pia kutumia suluhisho hidroalkoliki na desinfectant zingine. Safisha mzuri fazi kwenye korona inaweza kuishi. Meza, telefoni, mlango, funguo, gari, ordinateur, television na vingine. Bakia kwako nyumbani ili usiambukize na usiambukizwe na wengine. Vala mask na unapovumbua kama uko na alama fulani ya coronavirus, pale ita kwa bure namba tulizopewa na kikundi cha riposte kinachopiganisha COVID-19. Unapotuzwa mapema, vile utapona mapema na ni vile utaponesha jamaa na jamii yako wasiambukizwe na coronavirus au COVID-19. Tufate. Voilà, merci vraiment, merci partout, merci fidèles téléspectateurs des retours sur ce plateau, merci Nabande Konanga Nyonso ya Fizi Tombwe Namboka Babembe Talaka Mopanzi wana Bamipanzi na bango na pesi merci Nyonso tout Nabande Konanga Nyonso bazolanda biso partout dans le monde. La Zongelio. Merci, je suis là. Message il y a COVID-19. OK. Na éviter inspiration na yakindeng. Bon, en fait, inspiration na yaki tabo bakonzi ba décider pour na mi beko yo ebimi ya ko lutter contre Covid. Alors biso pe tozwa quelques éléments to attaquer bana moko pour na kusunga bakonzi na ko sensibiliser bato. Bon, sauf que pour le moment ils ont lokola ndenge omeli ezali tozo kotsa nzembo wana pour que bayo kango lokola ndenge boyo kisi bango yango. Merci beaucoup. Alors tous on a besoin bango ba continuer kusimba biso, par exemple ndenge na France sœur Patricia Esclancer à lobby, frère Eric Labongo, sœur Nene Gandou, Elise Boneo, Victor Katemo, ndenge ba sunga ka par exemple tous on a besoin pe awa pe ba sunga biso. Et d'ailleurs nani il y a maman la sœur Françoise Walesa. Vous voyez un peu, yepe aza kusunga na biloko ndenge wana. Donc soki biso pe ba kutia biso maboko et que ça là eloko moko vraiment Erika Bongo na France. Voilà par exemple, hein, voilà. Il y a aussi par exemple Christine Moutambala azana Belgique. Yepe asunga mingi ba biloko ndenge mais tozoko ka ko joindre yete et c'est comme aussi Michael Fataki Musosi na Jean-Paul Kilosho. Hein, bango pe ba balinga usala biloko ndenge wana bango pe basunga mais dès que to kota na bango na contact to banzike atamuke ekoki komona mais to linginde bakonzi bafungola mitema bafungola maboko. Est-ce qu'on ne va pas qui déjà la porte et pas bakonzi pour na basunga yo? Bref, toza déjà na suka émission il faut que oui, OK. Omélie par exemple to kaki déjà est pas président de la République moko to kotsa mukanda. Très bien. Tozala ikozela ba réponse dans tous 8 to kotsa ki mukanda na coordination à changement de mentalité. Toza kozela babeng sabiso. To kotisa ki mukanda et pas ya le gouverneur de la ville Gentini Gobila. C'est juste au moment où babandi ko programmer ngai ke ba yamba ngai na œuvre na ngai ndetango corona yeko kota. Donc comme il kambo ya to bandela lisusu soit to ke ndo rappeler bango pour que ba bengisa biso. Très bien, merci. Toza na suka émission au bota la caméra. Ouais. Oye bisana no bato nyonso to bazotala biso na ngonga oyo bakonzi mboka bazolanda biso partout dans le monde bazolanda biso bato ya mitema malamu o ba ko sala pone basunga ba œuvre na yo na bande na biso bakozala posa ya banzembo po basoma banzembo epa na yo. Donc soit bazo banzembo soit po yo bisinga yo linga koteka teme oko sunga mutu ba o baza posa ko ba test ya banzembo epa na yo ko yebisa bango ndenge nini pe opesa ba adresse na yo ya YouTube po bato bakozo ba element na yo pe na numéro de contact na yo. Merci beaucoup. Na kubandana na numéro de contact. Naza na deux numéros de contact pour na moto nyoso yo akolinga s'approcher na biso pour na kosunga to pour na kosala ba travaux ya banzembo. En tout cas tout le monde est le bienvenu. Numéro na biso ya liboso ezali 082 18 59 518 82 18 59 518. Numéro à mibale ezali 084 3 002 543 84 3 002 543.
bokoki pe kozwa banzembo na biso oyo na chaîne na biso YouTube, bo cliquer kaka na Papi Chibo Mutambala, Papi comme P-A-P-Y-C-I-B-O espace Mutambala. Beaucoup soignants soana. En tout cas, beaucoup t'ébélé, beaucoup s'abonner, puis beaucoup partager en gros pour que beaucoup sungabiso que ba message soana et que ne bisi qu'ébélé. Et puis tous on a besoin de soutien na bino. Maintenant pour la bakonzi amboka, lelo oyo bakonzi amboka c'est vrai bazali bakonzi lelo. Mais lobi bango pe balela ki lokola ne ba population lelo bazali ko lela. Alors to kamati bilelo ya kalana bilelo ya lelo to sangisi yango nyoso to bimisi œuvre wana ezali message oyo soki komi na maboko na matoya bato pardon et kotinda ba peuple congolais ba changer bizaleli. Mais pour na kokoma place wana toza na besoin ya force wana ezali bakonzi bazali na ba possibilité nyoso o bakoki kosala que message wana epanzana partout pour que peuple na biso bakoka ko changer. Nous sommes convaincus que le kolato yambami na télévision oyo, c'est sûr que message na biso eleki maintenant ne komi penza bisika il faut commater. Voilà pourquoi nous avons besoin de soutien de tout le monde. En tout cas, merci beaucoup. Moi, salutation à des personnes. Bon, moni maman na bana, c'est ma meilleure conseillère aujourd'hui. Très bien. Anastasie Dia, la Pession Beauté. Nazali tata ya bana ebele. La pesi bana nanga mbote skanyoso bazali, baleki nanga nyoso. Ba ami nanga nyoso na pesi bino mbote nzambe kolo nzambe asunga bino abatela bino atia bino na kati ya sécurité. En tout cas merci beaucoup, to peso merci parce que on répond dans la mituna na biso nyonso tout on répondre pe na invitation. En tout cas ngande na remercier bino surtout que boya mbinga ina esika mo kitoko boye ya non pasteur Walesa abona ki loin. Très bien. Merci beaucoup. Merci. Voilà, fidèles téléspectateurs, toza na suka émission, vraiment bozala ke belé bozola na émission, na yebisaka bino toujours que émission ezaka ya bino parce que ezo le makambo ya culture ya mboka na biso. Oza jeune talent, oyebi musala yo, oza na ba makambo belé, ko hésiter te contacter biso na numéro eza na se ba ya bas d'écran na bino, okozala mobimba to kosolo là parce que biso tozaka toujours gentil, neti gentil tapiné. Donc tozaka toujours wana. Vraiment merci beaucoup. Émission na bino ele kaka chaque lundi na 16h30 donc 16h30 bokozwa biso vendredi 14h juste na YouTube okobeta kaka Shop-TV oza mobimba o télécharger émission na yo boye même page pour ça biso bien pour et motiver biso bozalaki ebele vraiment na kotanga bakombo awate parce que ngonga na biso eza muke na pesi merci na Clarisse depuis Limité et puis merci na Jonathan Ngoma mwana mobali ya kitoko mwana matete bien que mopanzi na bango mikolo ezaka simba koto tika koto bana kuluna ba simbi mongo donc bazolinga basala ba biloko mosusu kuna la police talela biso likamwana na mongo chaque poko vraiment désordre des ebele toujours zanga moya ya fréquenter kuna na pesi merci na papi kelibwa ba oya zaki sima caméra mobali ya bien et puis azaki pe na régie a sali double brassard oyo mobali yambinga pe na pesi merci na Devinci Lipasa a simba montage na Show TV na pesi merci na chef de production Papi Samba puis na pesi merci na directeur de programme Dipro et puis na pesi merci na directeur de technique DT Acha Kabengele Mutuna Nzambe na pesi merci na maman Fanny Miandarine merci depuis Salongo bozalaki belé ba oyo natangi te bolimbisanga bosilikate parce que ngoiza déjà muke papa tokote maman likolo pour bazwa biso bien parce que tokoka bona boyete. OK en tout cas émission oyo ezaka émission na bino bana mboka mpona ke boye bandenge nini makambo ya culture ya mboka na biso ezoévolue awa na République démocratique du Congo.